Alors on a fait bino ba bote belé quand nous sabino bo s'abonner massivement quand la chaîne a biso RT Diamond on nous a pas tolé faire des différents pour une hour donc belé le bezali belé makambo zawa o to ba pe donc musique tout au boyebi vraiment bo s'abonner massivement à RT Diamond on est ensemble on vous aime vous avez nous passer tout le gars pété base bo like beaucoup takuta on est ensemble vraiment merci. Shalom peuple de Dieu, bienvenue dans votre émission Qui suis-je? Ndenge tolaki sabino Qui suis-je ezali émission oyo et permettre kabiso toyeba mutu azanani abuta wapi pe akomi wapi lelo azokende wapi kasi bato ebele bobengaki biso pona kotuna suite ya émission ya Pasteur Jean oyo tozana lelo toko continuer suite boyebi bipai wapi tosukaka na kati ya Qui suis-je nazangai moko tendenge na lakaki bino bana na Nzambe ke na koyamba lisusu Pasteur Jean po apesa biso continuité ya histoire na ye. Bonjour révérend pasteur. Bonjour maman Laurette Luzolo. Et c'est moi makasi papa ya koyamba bino na kati ya chaîne na biso et surtout merci pour na koyamba biso pe ko répondre à chaque temps na invitation na biso. Papa et bela ba fidèle téléspectateur bazo yamba biso ndenge liloba ya Nzambe zo yebisa biso na ba circonstances nyonso esengeli ko change la ka kombo ya nkolo. Est-ce que koki ko mema biso na mabondeli avant to bande missionnaire? Yango nde devoir à domicile. Ouais. Tokangi miso to bondeli peuple de Dieu. Nzambe na lola tata na Yesu Kristo Nzambe na nguya Nzambe na bikamwa toyeli susu kati na chaîne o ya biso radio, télé, amour de Dieu, RTD en sigle, Nzambe na likolo tata, assister biso na émission oyo. Natiki dada cameraman na biso na boko na yo, natiki journaliste na biso Laurette Luzolo na boko na Nzambe, tika ba ange ba encercler biso ou accompagner biso nkolo du début à la fin, pambola peuple de Dieu nyonso ba disposer tana bango kolanda biso. To banda na yo pe to sukana na kombo na Yesu. Amen. Amen. Pasteur Jean ebele ya bato basila ki kobenga biso to sili koyoka histoire Pasteur Jean iningisi mokili mobimba mais kasi balingi ba continuité ya histoire wana papa leta okendaka okomi epa mama Fatuma eloko nini esalemaka po pesa bana mbongo ba réalité nini omonaka jour wana kuna. Merci maman Laurette peuple de Dieu. Nazali cheval ya nkolo epai wapi bwana nga bosenga na konyata wana. Amen. Ndeko na Nzambe mwana Nzambe moto ya yamba Yesu aza mutu basakana kana yete. Amen. Mama Fatuma na bozoyoka azana no envie ti lelo pe na tike pa na yekuna na kinsuka pompage. Yaya mobali azalaka te. Azaki na kisangani azaki ekipage asa na Solbena papa de Fentambo Empania akufa. Mama Fatuma azali koteka na gare centrale ya Lorette. Moto aza na Nzambe ana bassurance nyos. Amen. Atazate. Bana wana bazalaki misatu. Marcel Yanguba Kapasu na Kilombo bazalaki Petro. Sikoyo biloko wana mama ezosenga soki na mekozwa enka na yo oyo tokeli mutoki. Na sombi soit parfait. Soit bougie, soit eloko nini. Première opération, réponse ekuta kuna veut dire yo OK. Okufi. Bana na Nzambe. Esengeli ko sala effort ozala na Yesu elongo, aza lokola assurance na yo pe gardien na yo. Boyo kalikamboyo. Esika Yesu abandi ko lakisana ki azali Nzambe akotika la Nzambe. Na uti na ndako na biso maboko ezoningana bien ye kusala mouvement. Na tiki mama na ngazo sokola basani. Sikoyo nakepa mama Fatuma. Mama Fatuma mama na linga nga makasi. Alobi mwano ya ibe okumba mutuka ana permite nateka kabagato na ngai comme ça na sangisele mbongo asombela nga permis pour na aider famille na ngai. Mama yoka motema malamu ya mamoyo. Nzoka ndengai nazo sali na lingele boule na façon mususu. Po naza komona bana mususu te baleki na ateka bana na ye bazali Petro ya mike. Yaya, yebaka okotike la confiance bana yo na nani? Na mutu nini? Na camarade nini? Boyo kalikamu ndege zokende. Lere na komi na ndaka mama Fatuma loko azako tikela ndako bana baye. Yaya, sombela bisongu batolia bagato mama tiki yangoyo.
ngabi na kosomba ok posa na ngeza so nazo ya mbongo ya mama na bango pona kendo somba biloko na banda na sala makambo wa mama na komi na ndako na wana mafatuma maboko yako sala mouvement bien mais l'air siko na lingi nazo siko nchi mbongo na pesa bana wana na yoki loboko oyo bakangai glaçon hein bloc ya glace moko boy siko moya buka suma boko ezate siko na kati na za komitula oh biloko ngo marque pesa kingai eza makasi te bana mike bako dominer ngai pesa bisote nazo meka wapi nazoka ba maboko nyoso ekufi oh na tiki bango na salon na côté na chambre yaya na ke na montre moko ya muke dame ya maboko ya mama Fatuma yasika na bibon lokwa mbongo na moni tena zoka montre oyo na kende koteka bana na nzambe yoka mama na likambo na bimika kalibanda pota mama Fatuma na meka maboko ebandi ko sala kapikoma bana ngoya ba dominer ngai nzokande mama Fatuma daki ni diagonesse ni responsable mon à l'église wa mondimi simple ndenge tobengaka yaya nzokanda zaki na nzambe na ye yo mwana na nzambe soko zwi Yesu lokola mobiki sipe mokonzi mama akwasire yo memo zate meme na bana na yo meme na mbali na yo kutu peluzu ya lopango na yo satana ko nyata yango te po butu na mo ezopela moto likola to lukuto lobate mama Fatuma zate papa zate me tala Yesu ndenga salikam tango na ina bima na zongi na sima pona la kabana wana yo kiswa na chambre na bango na chambre babenga Jean Nathalie na keti na sambe na zotala ngabe oh mama oyo azate papa ntambo azate bongo nani azobenga ngana sambe na gunza bipe na sena kotala mama eloko azate me bozo kapwa bazobenga pena kombo na Jean Bwanda olingo sala ni alubi kutu soko meki otelemika wana susu 2 minutes nazoboma yo yaya na bima nazongi na ndako na biso na bengi mwana mo camarade na ngai Patrice azana pompage wana azosala commission ya ba mabanga na bazelo na Patrice yaka zo montre oyo kende kotekela ngai oyo la ngambongo kaka lelo parce que fana ndosomba biloko na benga bakolo makamu na zo mbongo yaya Patrice azu montre aye koteka ango à l'époque awe sika basala sosimate ezali ka militaire ezaki wana 15e bataillon obangi pe fois ebenga kiyo mais nata komituna nabi mama Fatuma zakandoki yaya soko moni na muto la muki na tongo abandi ko bengo ndoki veut dire ameke akokite yende soka ba tourner vers avec yonde ndo mais ok vrai ndoki zaki ndengai c'est que papa Moïse bi ya kosite na tempo des fois te mama go yazana Yesu azana nyonso Patrice azu montre na 15e bataillon et c'est que basala sosimate ka militaire moko ezaki wa 15e bataillon ateki montre azu pembongo yaya biloko bana na nzambe Yesu alandaka ngo ti na fin fond Patrice oreya ko pesa ngombo na ndo somba biloko wana ameli lotoko ameli badiamba avandi te asisi mbongo nyonso esili alali na kuna ngaya na ko sela mbongo tongo etani mbongo ezate nazwi badra mama na ngai autaki nango panoko na so chibango oyo kaka ya bandalon chibango musese nazwi badra nakena teki nakena sombi mbango na rwakadinga na sombi tabu de mort wana na sombi babuji banini na parfum non so na sombi na yena kasi tabu de mort nde parfum ngo taki ya muke ba desina mutu moko nyoloka akufa ya telema ezaki parfum makasi na yena ngo sikolo kwa naza kola na bandeko na ndako wana ya muke na bombi yango na zamba moko ya kanombe eza wana epa na pompage avoko pa ma Fatuma okoleka liboso nombe oleki ndoke pa na ye mama na bombi biloko wana okusala na yer mususu te eza na 2 heures soit minuit soit 12 heures ero bavanda mesa kolia ndeba ero wana bana na nzambe soko moni 12 heures ekokelo meme na bureau na yo profiter ne fils 2 minutes hein obele la nzambe na bomoy pourquoi ya lorette lerana nde satana fungolaka pe ba shemesha na yeba ya pe koloka biloko kolia na mokili na biso elongo ndo monaka na ville wana bato ebele nyonso baka bato ya mokili ote po 12 heures wana bako pe bayi koloka biloko kolia 12
12h ya wana 12h na mondimi ya solo mama meme na bureau meme wapi zwa tanyonso kumisanza le Seigneur protéger ngai kokutanisanga na bato wana te meme na yeko somba biloko na esprit ya wenze ekufa etikala awa mengana somba nde biloko sonali na bana na ngai amen minuit nde pele ba vrendo ki nde minuit minuit ya likambo kamwa ba ebisinga befoko sala kana minuit leto comme 20h ngamo soki aura papa excusez soki aura raté 12h il faut rattraper na minuit voilà mais vrai heure à cause de l'opération à minuit vrai heure à minuit et puis biloko na ya Lorette soko zu mukolo lokola ngai ya ko travailler mingi ta ko lemba na mukili wana il faut ko bano ya mike abotami lelo zuye soit match ombe nde bato ba ko vivre ndo mona ka bato mzote mama na bina semi mama bayiba kabana kuiba po fo yiba po matape promotion kuna tiko kuiba inde oh mama nakoya okoyokango leto komi 22h nalali tozakola la ngai grand frère nanga chauffeur kijos tozakova na debaba bilawana soke siko na soza kom au matin à 6e niveau tu na commandant bila yende commandant sécurité ya soza kom bimbana onga na landa azawa kijos azana ngalema na entramo ya mongalema na lupango na biso kuna azawa na chauffeur tolala nanga na bango na ndako moko siko na minuit bien aimé l'air to comme minuit juste nataki na montre te mais l'air comme minuit moins 2 ou 3 minutes na ko montazo bouger ngai ah mais Jean olali ozomona teke l'air koki ola moko sala biloko wa na surtout na pongi na tala pere ma chrono na tali minuit moins 2 minutes na lamuki yaya ngana za kobanga ko malibanda makasi na mbosi usona kena kanombe za musika pona zo biloko wa ese bato bakanga na nzela te nabimi nake nazwi ba parfum wana nazwi bougie nazwi na ndambo adra pembe na ye nango bien aimé likambo ko kam nga nazomona kwa na ko sakana na ko sala makambo wana le natandika kadra wana na pelisi ba bougie ya rouge bougie ya pembe te ya rouge natandika sokate na mesa wana na fungoli tabou de mort wana le nasverba porte akala mama ezalaki okangi okatisina libende moko boye na basete na kangi amba moko na zotala na ye na vandi tango na sopika parfum wana paf na telemi na ke na zu grand frère na likolo na ye na bandi ko benda pona tester kala ali upa mama wana akendaki mobembo na bengi oyo Sylvain wazana soza comme na bende balali penza na be okay yaya na zongi sikoyo na mesa na vandi nazwi siko prière wana prière na zolo baboy izaki na munoko na ko loba mena munoko na zolo ba makambo na zolo boy o roi Kanofer mokonzi ya mabele pe mokonzi ya likolo makambo na zo sala na yibiki yondo ko répondre ngai pe nyonso na zolo ka yondo ko pesa ngai liboso na yo pe sima na yo nzambe muso azate kaka yo pona ndima makambo na zo sala lakisa ngai epreuve liboso na mona le nakati amen mama eloko liboso na tika mona na bosa na kango te libendo na ona katsaki porta na traverser na porte ya munene elongo na likolo esike vandi ekwinase my god tabu libendo ko esona oh mais moto asimbite comment libendo ekwei mama natala ka boye porte mbala moko yango ezo ya ezo funga monde banyati buto moko ezo funga me forme efungwa 2 minutes après natala deux belles jeunes filles ya mindele deux belles jeunes filles na ndoto te na vandi nde to vandi na lori na otana suki na bango tiawa suki pedal ko bila mama botonga kana tiawa me wana suki na bango original ya kitoko ya mindele bali ba telemi siko na binzambe na ngai makambo na lokaki tango na ngoyeko o ba utu wapi siko na zomituna na kati ozobanga pe na zolo bate ba bazotala nga pe na zotala ba bali mes gens faut plus traîner parce que bientôt là tongo ekotana balo bana français yaka sikoyo opesa biso mbote to yamba mama pona long ba bouger zopela bande kuna balali kao
yangwana mwana na nzambe komibwaka lokola saki afufu na mbetu te comme yaya il faut ça néfice ni mito bonde la nzambe baya na ngako na balali bibem ngaya na sab opération na sab incantation diabolique satanique mwana nzambe faut ça le fort au bonde la surtout na butu za mokili mususu mama butu za mokili mususu na bon moya ko traîner te na telema soki bakobenda nga bakenda nga kaka soki bakosala ngani basala kaka na zo esprit na télé l'air na koy mama na pesi loboko na ngabo na ya yekutani na moni on dirait ba flash web makaso bakango photo hein na misu balobi na ko banga te makambo oyo sengi patro atindi biso ya ko yebiso ke biso nde to bato bisonde alors pesa muninga na ngambote le na simbiye mama na moni somo nyonso sikoyo siko bo moto nange bandi ko pesa pa na bango nazo sepela na bango mibale basi ya kitoko penza ya mindele butumi dute babi Jean biso tokei koma mukanda na tinda ngomba réponse ozwa na simanda kuna bino wa ya satana za rapide ma bombaka ba surprise na sima surprise moko désagréable mama deux fois te satana bombela ka moto ba surprise désagréable akokosa yo neloko malamu nzoka nda bombi ya mabesi mapote a souffrir yo l'air bango bakei siko na zu papier na bic papier yango nini mama ozuka papier normal akaye bic atambanza kombo atatonga osimbis omoni banzolo koyo ya lelo te banzolo ko ya lelo te ya ba 70 quelque okati ozuka mbanza kombo zo siko foko mana makila no c'est-à-dire o rassurer le kambonoke oye koya eya soko kende nakende soko kababato nakababa yo moko sinye pa mbongo ya kokama mutu ana mbongo te po yebite zwile na ndenga zwile yango te yo zela yo ya bien ya kimia ya Yesu akopesa yo na tango na yango na komi na papiana okomaka boy okomi jambo andaka songo avenue Panda numéro 9 komi Lengaliema esali pyramide triangle na kati oche monta ya mbongo et puis là lokana na kolula mingi Mercedes trapèze hein na yebaki ki ezalaki du moins dans les 150 dans les 15 000 ou bien 30 000 dollars à l'époque mais wana dollar yaki na mbongo ebele ba francs congolais ezalaki un zaïre ezalaki 3 dollars je me rappelle bien na komi na kati 50 000 zaïre et qu'il fallait 15 000 dollars. Yaya, na komi sili. Si poste qui top satana na babilo ko nyonso ne kaka ya spécial nzo ndeza tango moke. O poste na mona tilelo esuki sanga maele tilelo. De sorte à poste. Yaya, de sorte à poste. Ojuka ka vera mayo. Oche mai kaka normal na kati. Oju mukandana obete ka prière roi kanofer yonde mokonze ya ba communication yonde poste yonde nyonso. Na koloba mingi te mukando yo ekomela yo kaka sikozo sans réponse mama lero kati ameno omona mai etikali pamba ezo bouger yo siko fomela mai wana ozomela ngo likoloba eza la tata eza la mwana oboti so isaja ko kende na yo ya mibale yaya moto foko loka so sali ndako na to lopango na yo sala toilette bien ba coup direct wana ndeza vrai couloir ya bandoki vrai couloir ya bandoki ba coup direct ya ndundu wana ndundu mbala moko eza mabe makasi vrai poste mama ozuka ka mukanda wana olobika ndana okitisi yango mama 2 secondes mana réponse yango réponse ba ko tikolo pe enveloppe na coup direct mama ko linga te biloko aneza bien te et puis tango zokota kona ibake okonyata bisika bango bakoya soki ba rater yo na ndenge musuba zuka mabelelo siko nyata na ba coup direct na bakena eza bien te mwana nzambe eza bien te le na poste na tindi namona tango na silisi so na bandiko boma babuji pona ndoko bomba namoni bafia na baheli susu balobi Jean tu écoutes que la réponse bakumba enveloppe ya kaki ya kuna kati babimbo zwa yango kala mingi te tongo ezotana baluka na simanda okuta makamuso eza kuna kati mama ndo monaka ezana bandoto musolo tie loko omuno estuko zana mona maboko na butu wana za diabolique Yesu apesa la façon wana te amen non Yesu apesa kana nzela motoki
soit na nzela ngai pasteur na loka bela Lorette bote olali omoni ozoli ya calling mwana na nzambe kolingoli ya kana butute omoni olali na butu ozoli ya biloko kolinga yango te faut kupusa o musike za esprit satanique diabolique amen kolinga yango pete pe kolinga kulia na baeri tardive te moto liaka so ekoki o 23h min kolinga po okolia na bando ke sani moko amen kolinga yango te mama tongo etani bayana kabala moki papa vakende musala oh papa lero tolali bien te wana grand frère nazoka likolo moye kutokonyolo sezate nazoka mabe makasi kotamboleza pasi yaya nanga Sylvain wana yazana soza kwa mabi papa ngakingo bandala la kiboye nazomona mabe nazoka mabe papa bongo jazawa waza kuna bokende kubenga le na papa tuninga yo moni eloko nini na butu ngai papa na moni ngai eloko te yo moni eloko te eloko nzoto neza bien bineza bien papa ke musala na baloki na simanda kuna kote enveloppe ya kaki na jeu ngombango na koti na kangi porte po baya bafungola te na fungoli na sopi biloko na mbeto yaya na kuti kuna kati biloko misato lettre à réponse chaînette na médaille nango na 5 billets ya 10 aïe ya sika basimba te siko na jui lettre na kotanga to sepeli na ba demande na yo pe to accorder yango mais 50,000 zaïre kolonga nango distance oyo longa te ya kuna mutu moko kokate alors to senge na yo moko akumbaka 10,000 kwa 50,000 ekoki 10 mois pesa biso 5 personnes nazwi nanu mukanda na chengo pembeni nazwi siko chaînette yaya chaînette wana eloko ezopela te projecteur ezopela te ma sœur médaille nango ezo briller eloko ezopela te tu as besoin de groupe te tu as besoin de panneau solaire te mwinda mama na mwinda bongo tala chaînette munene tout en or nabité oyo fona tambula na kati ya voiture na makolo botola ngai bakubomanga na chao pembeni siko natali donc faut kabula 5 billets wana na bato soki na peso yango mama Lorette yaya so na peso ka mbongwa soko sombi mikate tonguba nane komikomela n'intesté te omona moto kwe moto akweye moto akufe libele okay mais mingi il faut ko bana ya mike yaya yango na tango boti bana na nzambe komesanisa mwana mbongo te po soki esprit ya mboyo ekoti mwana makila bakusombe na nzela na bamakambo na zoloba kolinga yango te ya muke sombele mikate sombele biscuit chele na saki na ina mai 1.1 trait voilà bon yoka likambo bana na nzambe satana otindaka pa mama Fatou yaya tala ochabu opesa bolingono na naye vrai terrain ya kokona ezepa na Yesu ezepa na nzambe mama Fatou ma oligas abongisa vie na ngai menga nazo betele kaliki na lele bana nyonso nyana nyonso misa nazonge yaya nazonga na ndako wana na tala boye na yoki na shamba bi oyeli susu bana na nzambe muto azana Yesu Kristo azali na vrai sentinelle ya tiliwa amen yaya kosala liseki na makambo etali Yesu te kosala liseki te na makambo etali Yesu muto azana Yesu azana vrai sentinelle azana vrai gardien azana vrai assurance amen le nazoki tatana kuna sambe to albi yo yeli susu ozoyo kate mama le na ko zote na molo kwa ndira zoya na bimi so la bina ntoka balabala ya na kenda inde tina ozone isika benga basula bar moko ezaka wana bana kina ana zoba boyebi na ba 77 78 ezaka na bar moko ezaka comme na Monico ya mama na bar ya bambiance na komi wana na zuba biye wana na chango mwa distance na chena mabanga likolo na kose chimutako zela bis na batu balokota mwana na nzambe bilokota lokota ezama okukufa bilokota lokota okomiteka mweshe yoka histoire oyo mama esalami na potote esalami na Congo démocratique précisément na ozone na biso na ngalie mawa ngana akuvanga na Avenue Panda numéro 9
awa na koloba kita na luka veni panda so kena ngutina soka na kanombe kuta mama Fatuma na zolo bawa ya lorete faut ça investigation journaliste faut kendo na mama Fatuma na bana na ye so comme liboso ndako ya nzamba zamba na papa na luka serka pasu mbe mwana na yateka kawana liboso nzamba obi ya janja baba ngakuna ya janja ebi ya janja la sangue pas maman ko rencontre histoire du début à la fin pour ya vivre qui yaya na yebisio na vandi na telemi ati mutu alokota mbongo te mwana nzambe kolokota te ya biso Yesu akopeso yango na nzela mutoki na yo ya musala na yo nde Yesu apesaka ndenge wana amen soit lelo ndenge papa na ngai dada azokoka ko filmer ka boye soki na sali voyage na zongi na bia na kumbeli dada ba chaussure na sombeli ba chaussure ça c'est comme ça wana nde vrai likambo yango wana mais ya kolokota ya okomite ka moins cher amen po mbongo wana soka ozui yango biye wana osombi meme mungwa bochema tembele boli 10 personnes bino tuboke osoi madeso bole bino tuboke ya tellement na moni mujura moi makasi na imbo l'état na zui mbongo wana bandi ko récupérer ngo na simba na mbongo na tala des jeunes filles na koloba baza kuvanda kisolokele kuna ozolo côté église nzamba la mwezaki na sekuna baza kuvanda kuna na tala ba yo bonjour monsieur bonjour wana sona sa zui mbongo na simba na mboko. Est-ce que vous offrir biso ata mulangi moko ya mali te tomela babi na motabi mutambo nange kangi na zu penza de batu ya bien penza ya bana nzambe komela na kolia na komela keba elekelo ndelo te oya kufa pamba na bisenga ya moto yebite tema posa masangele kela yo komi ko senga na balekinzela yo kama kama na zu de ngulu ya bien na zu de vrai ngulu ya bien penza ya pete na che ya mbongo balokota balote ba miye komiteka bango moko na zu ba na boya token tokoti na moniko na vandi siko mbongo wana ngana ko liango te na bimisi biye ya sika l'air bana na bamwe na bimisi mbongo asabi oui tozu patron azambo donc waza vrai boss na bibose la bokondima na keba wana ba masangeza ki regla na zoe bango otomela ka regla papa pesa wa bameli le ba komina 4e bien ngabite ndenge batunga bo patron yo sala ka wapi kamina saka na bank abi oui yango tomeli kuna ba biango pesa ka ya sika ngabe na saka na bank oi bank ya munene sambo ngabi toyebi kuna bank centrale kwa toyebi siko na zui billet moko na biboka bola bino mibale na moni babengi nga na musala na zokende tokota na mokombo so jour ninga bia kaka bajura okende sa medite nde to yokutana kaka wagabe kaka sava l'état na bimi na zongi susu loka bango basisaki verte tango na ina laka bango mama moko na bango atelemi aye avandinga na makolo boy ay mes patrons excusez na osa gentil te comment yo bimisi mbongo na yo biso tomelaka yo melate yaya lera vandelinga ye bo moto nyonso ekimi na yo kesengo ya mwasiko na vanda patron pemela so akumbi fe azo melisanga mama kizengi penza na fungana munoko lera kaka guta liboso ko ina libungu na kwa biloko libumelinge mastadis babisa bien yo tepsa ko melate likola mwasi akosio o meli lelo kondima okondima mama na kwa biloko libumu nyonso elinge bima na bimo nazoya le na bimi na bandiko zonga sikoyo na komi juste na kamunganga na yeko beta libako na likola gauche oyo linzaka nyonso amunene elongwe na lobi o eza danger na komi na ndako wale se na teke enveloppe na chaînette na bimi sa enveloppe nyonso komi rouge ba chaînette kuna kati ezate mukando na tangi ya réponse rouge chaînette ezate le na temi ba bolo ko bandi boye na kendo yebisaka mama na bisopo o eza déjà liwe ezoya na telemi inde na kuti mama zo sukola basani boye na benge mama andimi toi fabi au moins auti ko komela biloko lelo o ya turo melango elekeli ondelo po ibake na komela jambo abi ya turo melango na bambuma okupo benga ko kwanye ya leta na ina fungola munoko Satan abiza mama natikala komona na mokilo kraka ya soto wana te obaka na moto awa bakanga kraka awa Satan asoka azu moto
et l'autre il bosse ça la bloquer la gorge pour ta dévoiler ba secret yaya natikali comment na kraka ba kama na gorge nat le banyiki ngangongi na komona mama boy na kotala mama rubi wa turo melana bambuma yaya linga ba yebelo na adresse ya bien linga ba peso qualification malamu mbala mona tala liboso kona yeyo mama nazo mona bo en face na telemi na moyi na tongo ne fer baye ba mindele talebele lorete moko abombanga peza tombola ngai atomboli ngai bakoti na salon na biso sikoyo nga nazo kelwa koti kwa mutalangwe mama lobi omone na lobi nini ya mama do sokane sani ayebi nga na kalita bika na melaka diama na lotoko na langwe na tongo avana so basani babombanga yaya le tokomi na salon na biso wana na veni panda numéro 9 babambanga na se paf muto ebeti na se ndire kokoti moyebo gande zate kao sikola bani kolela makasi penza makasi yaya bongole baye kusimba fimbu ba fimbu na bango na suka na ngwe panzana boy omoni ba tio mokeza na douche oyo babwake la mai ndenge za flexible but bongo na suka na ngwe mama ezana mutu ata sirko ya bolozi ya kobeta bato boyete ezana mutu alia fimbo ndenga na lia tenga yo monanga yako yaya eza pena mutu alela tina dernier souffle kwa ngana lela te mezana mutu moko akonsolaka okoyoka ye kombone Yesu yaya fimbo ya tongo midipoko ba mindele wana babandi konyata bakobeta nazolela penza mama vai nazo basani mazoyoka te yaya ezana mungongo moko yoka na pato eza ya Yesu amen satana azai le côté devant Jésus mais bana na nzambe na zo la vérité soko zangi Yesu oza proie ya satana soko zanga Yesu ze le côté soko zangi Yesu mama oza no kuta tatina te babandi ko betangai muta ko consoler ngazate muta ko yoka zate papa na biso azongi musala mama pesi rapport abi moto na yo omoni ndenga mela kabilo kwa na ya papa abi botandele musala na pembeni ala ko lamuka na ye yaya enfer band tongo midi poko fimbu ko beta tongo midi poko papa ke musala le papa moni comme 3 jours habite ata mela kame oyo na moni ko ndenga mususu abengi grand frère na ngai abengi konko ka jobo na Saint Cyprien ape manaki masi atika biso autake na kabinda batinde na Kinshasa batinda na paroisse ya Saint Cyprien abengi konko abi men konko ya kana na leki non le 4e jour yango alamuka kata le akate asala keloko mokote siko yo lobini yaya lobite papa na kenano na ya peso réponse to ina baninga na ngai akena mama na tikala semaine ekoki semaine ami bale ku papa bi jamais marabu moko azaki na CPA ayebana ka mingi na pompage papa bengi abi papa tala mwana oyo eza nini tala mwana oyo marabu alobi papa opesinga mbongo na yo yango na simbe na maboko mais mwana oyo mwana na yo oyo soki azongi en vie papa nga na kozongi selo mbongo nyoso pesinga parce que esika azali aza sumuta mokilio te papa alobi yango na sona koti na ndako na moni suki na ngai ya mutu etelemaka marabu abi soki gaso ya biki azongi mutu yaka lukanga na kozongi selo mbongo nyoso pesinga mais taila kaka mokoni akata pema wana marabu akei grand frère ayoya bayaki 3 balati mulato na bango balataka wana na kantini moko na mai moko so basala ndenge nini boy bai yaya lere kaka ba mindela ba moni ba grand frère bazo sec mama mondi ni soko lio tondi te kendo bondela ka bato maladi te soki mondi moni ko okokina yo tiko kenda te po okendo kufarwa zoba boy lere ya bazoya ba mindela bazo sec moko ya munene atemi na porte yaya bazoya siko grand frère azo mate escalier ya leki ya mibale aleki siko mutu asimbi kantine mama nde na moni mundela abeti pati abeti double pied akumbi mutu a double pied
tipana matisi ko tout le monde a raté comme escalier bi nase maya na nyonso sopeli na bilamba la take baby mbala mo grand frère la moto akoyi babimi o wana zolo ba susute azoninga na susute oh babandi ko siningisa ye basimbe na makasi yaya bakenda batika kantine wana na broso wana bachaka na kati pona kubakela mai tinde grand frère akufa atika uzonga sona ndakute yaya lere comme 4e semaine papa lobi non papa nanga ko sala compagnie Pofkin lere wana za contrakin ya Basile za mayemo na Pofkin ezaki akonne lomba oui papa zaki chef de garage avec un grand mécanicien papa lobi abisi ba konzela bi pa konza ndenge na liawa na ndako na ebembe mwana na ngai bayebisinga bi atato sali ndenge nini akozonga susu mutu te yaya mokili ate lobi baza banzambe te mokili ekikoloba nango ndenge balobaka baza banzambe te mungongo yebikisa ko epambola ko ekangola kiza ya Yesu masia mwana nzambe na pomoyi papa na ngai tanke mutu andimaka mokomotenga na tema le na studio na vana Lorette na biso boye na dada bavanda boye na ndimi yango te yaya ezalaki déjà na calendrier nzambe bandakala que à telle date na tel jour Jean Lorette ba ko vanda dada zo filmer bango amen ti kanzambe na lolo apambolaka Lorette amen apesa oposa motema na yo soki toko tala basi musu na television yo pe batanga yo toyeba yo mokilelo bela pe yo dada vanda na yo cameraman ya solo kaka musalo ko memo musika moko kala mingi dada okoya ko filmer lokwa Yesu na filme penza tika nzambe na lokumbisama yaya ezana mungongo musuteka Yesu papa lembingai famille lembingai noko na ngai chibangu na kotanga kenda pema chibangu Albert na bandali abengi mama lobi qu'est-ce qui se passe ngai basi bakatinga likolo na kwa soko tambula te abi yaya kuna twandene bembe noko abimisi badra abimisi mbongo abinga na kotambula te oyanga contribution yango wana yaya tika mokili sale lo ba programme tika lo belo mabembe ba comprendre que na moto moko akamwisaka ba kombo na Yesu amen mama na ngai papa na basimbale mama na musau na mbandane afosine azatile me musau asakufa yaya likabwakamwa mama leki wana bengi ba master ya quartier po kala kalezaki soki mutu akufi bakotongele ndako moko mandalala lokola chapelle ko ya mandalala ba mis il faut mbeto ebi malibanda lero ale so matela mabe o basoni po kala kalezaki il faut misa mbeto na yo libanda po bache bembe na yo tika lelo basi ba monde ko moderniser ko bakatafaka na ba magamususu et surtout ndenge ko mi ko direct boy kaka mama yebo pa kende libele et comme ndenge mususu kala kalezaki ndenge mbeto fo ebima ba sali chapelle mama na ngai ka bengi ba master botongela biso chapelle yaya batonga chapelle na ngai mbeto na ngai mali banda bagaswa quartier baye ko sala ba bilongo bazako pakola bako benga bleu ya mwindo boy soki mwana mbali akufi ba pakola bana basi soki mwana mwasa fa pakola bana mbali baya nango bachiwa na bambunda pe na ibi petia la ko beta mbunda mingi na pompage akufa jilingwala apema na kimya mwana wa amen basi basalinga tu siko bako zela soki papa ye baya bazwa ngai bakende soyo nakendo katela motema na mayemu yaya moto mokili akosoteke azali muninga ya solo eza Yesu ya Lorette muninga ya solo bana nzambe za Yesu oya landaka mutu tina kunda ato poli akolemba yote ato misi banguso akolemba yote c'est Jésus Christ de Nazareth papa na poko aye abi bon lobby eza samedi nazoya na Corbia na Serkei basi bapesinga bon Mekoyoko bandako yoka papa yaya sikoyo contact na bato mokinde to vandi ezate nazomona na ngai nazoyoka ndenge bato bakoloba me ngai nazoloba te nazolia te nazomela te ni na sima na balukaka te voilà nazoyoka nazomona ndomona mutu so banda bela salaka bo ko ka sateke miso ezomona makambo me moyalo ba puisa ni bloquer moyalo ba ezate yaya papa ye mama balobi oui puisque boye penza mama soki balongoli dra wana nde squelette etelemi kaloka trépied oyo squelette ya squelette kaka panzi nde na mwa peme ko peme ndi mwana ndeke boye Yesu azabie yaya Yesu ayebi kolokota muku azongisi atongi ampe apesa yango forme tikanza ba pesa so forme na mukwalelo yaya apesa so forme pena na vie na biso
Ce qui m'a dit que à côté magali banda antivol. Oyo penza. Oyo penza yesili, oyo yesili. Mokile pesa ka mutu chance te. Yaya mokile pesa. O monde otako bela na dada. Bada ba ennemi ba ko se faire ba tambra ka kenda. Nzoka ndeso habité cameraman avanda ko filmer Jean. Avanda kende pa ite. Yaya tikanzambe na lola musalo memo musika. Amen. Et memo musika. Avie comme camarade likolo ya caméra ka omono. Papa Tongo etanya dimanche. Esika makambo ebandi. Wana sina sai 4 semaines. Ni petit besoin, ni grand besoin. Et donc, quand tu as bimakate, ni maï. Papa, le bilo quoi na kei. Bilo bote ka kusukole bolati sai. Maman nanga lobi boye. Abisi grand frère nanga yo a chauffeur abi. Yaya, ata Jean zo ku face a koli ngana ko sukolete. Bo baloka bo sukola ye popo ya kolate. Yaya. Tala mbeto sala kana ngo fier na chambre wana. Babimisanga bacha linzanza bachenga likolo ba kusukola kwa linza. Yaya. Biloko mokili atina te ma sœur. Biloko mokili atina te nzoto moni zeloko ya pamba ya pamba ya pamba ya pamba. Bachenga likwa linzanza basukoli faso babalu faso babalu mikuwa na mikuwa. Misuneza te Lorette. Misuneza te. Oyo mono ezabika mwana nzambe. Le basisi baina ngai balatisi ngai ba filika bila bebele. Ebele. Siko babisiko oyo saka ba mouvement et c'est séparaka. Nyonso même ya baji partout et se séparer. Balali singa kaka mutunde tikalaki na suki. Okomona kana mutu ka suki na mutu. Mais loko moko ezate. OK. Satana le nyonso ya kokonya. Yaya dimanche wana yo kali kamba kama papa ke. Tokomi ba 9h ngongonga na komaki awo. Batala kakuna na saweze kundebe mbelo kwa bayibe papa na biso ezo mata ndundu. Babie baye asila sa bayi bakende kukunda ye baye kozwaye cercle ya na cercle na kunde bembe me na dotala bage kunda bombo baki kutika na mayi bona katela motema kuno yaya eza na muntu moko azana bolingolo kwa Yesu te yaya amen tala ndenga landaki Lazare asa polina bande ko bakomi ko douter ka kozonga sous moto te ce qui est impossible aux hommes est possible à Dieu amen wana faut dans la conviction no mondimi ki atalelo zute atalelo balite atalelo salite yeba ko yeba ke ekokomela yo ekoyela yo po komona yango na kombo na Yesu amen nyonso ezoyelo eza masumu te Lorette nyonso ela ka mutu ya masumu te muso ali po kembo na Nzambe emonisa mana bato voilà yaya papa yena seke basa wenze ba mama wenze na bana wenze bakolanda kundebe babike papa lelo soki mwana mobali ala muki biso so futuro banda kwa Nzambe tokota na mama Fatima na se mama Fatuma wala ya zakija mondimi ya Nzambe malamu wala tala mwana ndenge ba kunda wala ngai mama nana no mondimi te tokosa mama nana nana mondimi te balombo mama Fatuma ba mama Fifi ba nani ba musu ba mama Maleo ba yipo ba koteka na weza ba yiko tala makamuni so lekana tala na lupango bato na bantivoli l'herbe kiti seke yaya tango moto azwaka pasi ezaka na musungi pa yaka mama leki na ngai mbanda mama yaya mbanda mama nanga fosi na zawana na baoba na ntra monga liemu alobite nga na moni na kena na église wana ya Marcel Mutamba o ya Nzambe malamu na senga bango baya ko sambela po mulimo aja ekende na kimia mama leki mbanda mama talaka mbanda na mbanda mais yoke esprit ekotika na mbanda na mwana mbanda ayokile mawa ezalaki yete Yesu a travaillé atana nzete atana voilà. Mai atana yo a travaillé voilà mama na ke abibande ko na yoko senga bino boya ko sambela pona mwana na biso ava bache na kata serke bakende na yena kuna na mai mon hôpital boya ko sambela po mzela neza la malamu yaya soko lingi nzela neza la malamu Nzamba bato bomoi tango za nzoto makasi kumisa Nzambe salela Nzambe na bosolo wana ndomo na nzela liko za malamu soko sio kufi en tout cas relation na Nzambe eza lisusu te vraiment mina bandimi nzoka nde babosani ke elamba na temple pasuka kipona moto nyonso obeli Yesu aya asali baba bakasa ke force yaka na ba pasteur na ba diacre bien sûr sikoyo bato wana ba mindela ba episinga biyo na 12h on quitte. Na 12h, ok. Na 12h.
ya basi balatisi ngai bafiniki nga bilamba ebele bien aimé ebele nzokande ya samedi tokendaki na mboka na bango balongola nga poso mama lokwande balongola tabana bandalo wana nazo santi na kolela balobi po awa mutu ya poso na zate mama bakanga na ba crochet moko bazolongola ba poso nazo lela na ya po television ngonga to ya kolimbola mbo mususu papati mususu po to kende po totala petan ya television balongola nga poso makilezo maleba sopelinga mai moko na wo poso lokola bango pembe mutu minda kapona te baipsinga na 12h on quitte mais na yebaka le toke na mboka wana bapesa ngai elenge moko ya bien Esther tile na kotaka vila na tala mina kuta na Esther na mona ke soute moi c'est kitoko ya mundele ya bien Esther abisinga bi je suis ta femme de ce monde ya bien penza elenge non papa bolimbi simukie leta okendaka na mboka kuna oza envie oza na bongo nazaka ya kolala wana mais kotoyo kotoyo na debembe kuna makambo eza toko ya ko developer ngo po television la ngonga yaya babisinga 12h tokokende 12h tokende bato bazolela nayoka mutu moko abisinga bi Jean chana no boye na cheboye nayoki mama oya botinga azolela mwana okufata lero zaki mukete okubita tangu bimba boye kuzokende bato bazolela sikoyo natokolela bango musika yaya 11h15 yaya Yesu likambo ya 10 ans ako résoudre dans 30 minutes 30 mama 11h15 ba mindelo lobi tokende na 12h juste ya mona efsabino bana nzambe kosakana na 12h te sokera no kutyo quelque part intercéder même na kati na yo po ezamba ngonga moko ya mabe omona kala bopito na babutu nde bato akufaka ebele ya polera bakomeko ya kuluka ba carburant makila batu il faut minuer kutyo na ebilera pe ponge ko makelengi mingi pola mokofuka mafozala fozala yaya 11h15 badiakre bazoki mbala moko bayisi bango na moto atikala bi kuna pa ya papa Norbert kuna mwana ne wana ya utake na ba Kongo asalaki magie azaje seke se ba ozela ka bino donc batumio so bayebaki panzanaki sango sekre bomba na kate lokola marabo yaka ke kupanza sango nyonso te yaya badiakre bazalaki 7 na de pasteur ba pasteur nanga tilelo na bosa na kabango te ezalaki pasteur ngongo mutanga azaki mutabandundu ya zanvi bazaki fana kisolokele pasteur mulenda bansimu azaki pe mutabandundu akufa azaki fana pena kisolokele maintenant na 7 diacre pena bi ba diacre wana Moze Mutamba, Moze Lisangi, Papa Ntiala, Papa Mwanza, Papa bazalaki 7 nakao bamususoka baka Papa Kawai. Bazalaki 7. À l'époque wana bato bandako sambele. Yaya nzambe ya lero wana zaki nzambe ya solo. Sokeza laki banzambe ya tenga lokona tango ndesa ngondambo na kenda. Ler badiakre bakomi koya. Tala na sima bato. Toluka kabino toyeba po bino eglise oyo makelele ko sambela ka makele soki mwana mobali wana lamuki biso toki bandimi na bino yaya nzamba linga Yesu alinga ba défi ya boy Yesu alinga ba défi ya boy alobi tokolanda bino bola musa mwana mobali atikali tout soki ayebike mwana na salela ka ena so tokolanda soki alamuki biso nyonso toki bandimi na bino nzambe malamu yaya te nzambe na dina bala komisama ya solo soki nga na ya fruit ya fe pa konza pe bana mama ba papa wana bangongo ba mulenda bazaki bato ba osambela nzambe honnêtement lere bazoya ba komi na porte ba mindele ba bloquer porte ya ba bloquer bien aimé esika bomoko ezali Yesu pa vanda kawa amen elok bo union bomoko même na l'église so bomoko ezate ezalaka mbutu lere ba diacre baye bazaki molimo moko makanisi moko liloba moko lere ba koti bayibisi bato abi s'il vous plaît to sengi bino po lupango etondaki na bato balobi to sengi bino botika nano kolela bokolele bembe na bino biso to sala musala tata na biso to sisi bobo continuer kolela
efenyo ayoki bango mama lere bakoti na kati ya ndako bamindele wana baza kotindika badiakre kota likolo nde ezobouge me makolo na bango etelema penza makolo ekobouge to mona ndenge yo likolo te etelemi bien kota likolo so batindiki bazobouge boye yaya kuna babandi kobetanga frappe ya kosakana te babandi kobeta ngai sikoyo kaka ndenge naza wana sikoyo balobi maya biso ezokitaka boye nakolela kati me maya biso nde ezobima yaya yokani tomona ngo ezolela musu bako frapper ye peza bien ba diable wana bako frapper na bamasumu ya tamba yaya eloko liboso oyo bana nzambe basara nango eza louange kosaka na louange eza plus que prière le badiakre bakoti bachaki nzembo moko naye bakangoti lelo ndima yesu ndima kaka nyonso ekobonga soki yo ndimi yesu ndima yesu ndima kaka nyonso ekobonga soki yo ndimi donc baza ko recommander na croire na ndima keza na moto moko abikisaka keza na moto moko asepusaka keza na moto moko azongisaka misuni yo ndima kaka yaya kondima nde lobiko yango wa ndo mona Yesu akisoka bondeni moto abine kende kondima na yesa nini ebekisa yo kondima yaya bayemba nzembo sikoyo nayoki lokwa ndaka na plafond nazoka accordeon eza ko accompagner bango ndima Yesu ndima kaka accordeon eza ko accompagner bango na nzembo mais na plafond sikoyo son ekotinga bien na matoi yaya louange au monde tosaka na l'église yaya kosakana na yango te je vous dis kosakana na louange te eza prière double na adoration lere bayembi papa moko na kati na bango papa mutamba oya yambaka église nzambe alamu na lupango na ye alobi bandeko nga na moni loko toke na malamu tomekana kosengele bolimbisi po ndenga na bazoloba te akoloba te biso nde mukumba le tokumba yaya bakota prière bapapoyo bakota prière batulibanda bakotala lere bakati amen mama na bomoto bairondel babandi kubimaka na kindo kya basonge bandeke bairondel babandi kubima bamindele ko bakobeta kaka ngai koto bapaka bakoyemba kaka bandeke babimi tangu bandeke babimi ya suka babimi namoni mama moko ya mukolo peza mundela azoya sana zali na musapi ya munene ya gauche akanginga isinga mo cha kura niji akanginga isinga mo kwa kura siko azu kote wana ya prise wana azoluka sika kura sikezali azolera moni prise ake akotisi ya lera kote ka prise na yoki bitendi yonso ekabwana ki etutani na bouger pe etutani papa wana mutamba lobi na moni aningisi makolo na yoki ba biscuit za séparé kutani ba bitendi ya genou kutani moto soka la muki so akufaka la muki aningisa boso makolo nde ninganaka et puis muta kufaka bandaka peka kana makolo malile banza makolo zo matezo so kuma na motema muni moto esili yaya na buja makolo ba diakre wala batikani ba chesu nzembo ba chenzembo mususu kumame masia kumame bayembi kati na bango babandiko baba nouvelle langue baba yaya mondimi ya solo azuba tem il faut la nouvelle langue oya siko te shikara bakaste shekera baye ko la kango na université te école primaire te eza munoko ya ba angelo ekoya na tango nzamba linga poza na kati na yo oye mama kaka bona fana ba shikara na kubanga ngeni shikara la reke shereka ya je vous dis badiaka babandiko bakolo ba lere moko asiko ba nouvelle langue moko bandi ko interpréter yango alobi ngai nzambe esengela ki mwana asala likambo mokilie mwana pena la kisabonzambe na ngandenge zalaka alimboli mama muswazu na papa muswazu na chiluba papa mwanza akufa
Alzo ba chinu ba lobby amen. Abi boze la siko mo na démonstration ya suka. Chanzem. Yaya. Yo mondime okotaka na église wa patron, obetaka maboko te, ofungola ka monoko te, ongala. Yaya, mais soki batima bikaki, c'est parce que angangaki, yango soki voix na ye, yo kendaka na église okangi monoko. Na baro ko bino ko boka loketo, mais na église ozali patron. Yo kalikambo ngai ndeko la musinga louange na adoration. Louange na adoration mama. L'herba yembe. Molimo na nzambe koti na moko na bajaka. Abi jamais. Nzamba yebi sina longole ba bilamba wana yesu. Yaya. Papa wana akenda asimba badra alongola nyoso. Papa mutamba alongola tout. Bongo mama so mutema kasi tokotala ngato il faut ko evani. Squelette yaya etelemi squelette etelemi. Alobi ato tikali boye. Biso toyebi nzambe atindaka Ezekiel na lubwako a rassembler miku azongi saki asalaka erreur ya mutu na mutu azongi saki miku wana ya yo pendenge zongi nzambo ya oyo biso toyena ye akozongi sa misuni pe ozo telema au nom de Jésus. Yaya lera ya simbi ngai alobi Jean nzoto esimbi eza ya ngai me Yesu akitisa nguya na ye yaya papa ya telemisa ngai ozomo na ndenge motema ezobeta na kati mikuwa na telemi baye ko chanzembo kumama lere kaka bamoni kaka na telemi libanda babeta kri mama baota ba koya crise tiko mindele wana papa bazo siko ba komeça so abetinga fimbo atiki fimbo abimi abetinga fimbo atiki fimbo abimi wana siko na telemi nako koloba te na temi nako talaka siko nazoka ndeba fimbo nazoka ndeba zobeta esalanga pasi me na bandi ko kanzembo kaka naluka kaka nzembo kaka naluka kaka nzembo kaka mindele bazo ya beti fimbo atiki abimi atiki ler mundele ya suka bimi na yoke lokola batu mo asimbika liboko yo na bandi ko yemba kumama na bandi ko yemba kumama batu abinzambe na ngai mutu alamuki libanda boya kokweba kwei mena mondo wana basopela kima ya mondo mama bazoka mwa batelemi bakotala so ba mindele bakimi musika satana soka bimika na moto akendaka libela te akendaka te mi distance akozela soko sali sumbindo ya koti akumbelo be esprit méchant ebele po ba cheveux yo libela yaya na beta maboko na telemi soki moto atali ngai yaya akuzongisa miso defa te squelette yango bana na nzambe nazongeli lisusu likambo ce qui est impossible aux hommes est possible à Dieu. Likambo na yo nyonso yo monike kosimba susu te kobanda sikasiko na minitonga pe na ina kende kosukisa esimba na kombo na Yesu soki libala soki voyage soki ministère soki ba commerce soki ba faire esimba au nom de Jésus. Yaya ngayo squelette lena squelette te nzamba commission marque déposer avant disinga bien pour yeba azanzamba tekala nzambe yaya bana na nzambe lelo na ibelo na kupesa bino te tokangama na nzambe o nyoso tokoluka akopesa biso na tango na ye yaya moko apesa kanga chance te lelo komona nga na television boy mais lelo nakukumba evangile ti mukolesha kozonga tokende kosepela kembo na nzambe ya lorete nakanisi pona lelo pona bana nzambe na suki na yo wana mais numéro so senginga ina kopesa bango sikoyo na kumisi nzambe na boyambi na bino merci papa ezalaki esengo mingi ya koyamba biso ya koyamba bino na chaîne na biso kasi oyo ezali maloba ya malamu oyo ezopesa ndingisa na bana na nzambe nyonso et surtout na baye oyo bapengwa bayoka bilaka oyo ya nzambe et surtout bino bana na nzambe papa asili koyebisa biso tokangama na Yesu po eloko eleki Yesu ezali te. Merci encore papa pour la fidélité na bino pe bozo répondre na ba invitation na biso à chaque temps na ebike ndenge na ba exemple la soka te po ya mingi lisusu bombeli biso ezali ngonga ezali kaka ngonga ndenge papa asili koloba soki programme na église ya nkolo ezali pe numéro ya téléphone papa aussi kopesa ba fidèles téléspectateurs bazokolamba biso na ndingisano ya Lorette na kopesa bamwe numéro
tobenganaka, topartageaka, tosololaka, esalaka bien. Amen. Numéro nanga WhatsApp yango oyo nanga pesa bino bana nzambe. 099 87 138 79. Tozongeli 099 87 138 79. Soko ozwi wana pete wana nde WhatsApp oyo numéro na ngai privé wana bino bana nzambe to wana privé te ya lore to wana privé te ezali 085 45 035 99 085 45 035 99. Nambala sima toya kosola sumila yo na isano makambo Esther asalaki ngai nakoya lisusu nzamba pambola bino esika bozali makambo kitoko elanda bino mokalelo na kombo na Yesu. Amen. Amen. Fidèles téléspectateurs, je sais que vous étiez nombreux à nous suivre dans notre émission Qui suis-je, surtout ezalaki elengi mingi kolanda émission oyo. Merci na bino nyonso oyo bolanda biso na chaîne na biso RTD ya Monde. Bobo sanate chaque temps oyo bozolanda émission na biso, bobo sanaka te ko s'abonner na chaîne na biso oyo ezali RTD ya Monde, radio télé die et amour. Kasi na kati ya chaîne oyo balakisaka bino maloba ya nzambe pe ba témoignage ya malamu oyo koki ko édifier ba fidèles ya bana nkolo. Kasi balandi banso bosilaki kolanda biso bosili koyoka oyo ezalaki histoire ya papa Jean esili te toko continuer na yango epesa yo mayele mutu ozali na kati ya baloge, ozali na kati ya boupitisme pe ozali na kati ya sorcellerie kuna eloko efutaka ezali te. Kasi bobele nkolo Yesu Masiya nde afutaka bana na ye na ndenge ya solo. Kasi ndenge liloba ya nzambe ezoyebisa biso na Jean 10:10 moyibi ayaka mpona koyiba koyebisa pe kodétruire, mais nkolo Yesu Mesiya ayaka mpona kopesa biso bomoi ya seko et surtout en abondance. Fidèles téléspectateurs, ezalaki lisusu esengo mingi bobozana kopartager ba vidéo na biso te et boklikaka toujours na j'aime. Kasi na ngai mwana ya nkolo Luzolo Matondo Lorette nasili kopesa ndakisa ya mbote na famille na ngai pe baboti na ngai bayaya na ngai baza na kati ya Angola na Kasungulunda pe na Kinshasa mobimba na pesi pe ba oyo bazali bakamara na ngai nyonso ya université Mifasik mbote nasili kopesa fiso Kumbo Blaise Luzolo pe ba finaliste nyonso bazosala exita. Bonne chance na bino pe bonne guérison na baye oyo nyonso bazali ya kobela tika nzambe tata ya bomoi apesa bino lobiko bisika nyonso bozali. Au revoir. Origine. Les 7 jours de la création. Genèse chapitre 1. Au commencement, Dieu créa le ciel et la terre. La terre était informe et toute nue. Les ténèbres couvraient la face de l'abîme, et l'Esprit de Dieu était porté sur les eaux. Or Dieu dit que la lumière soit faite. Et la lumière fut faite. Dieu vit que la lumière était bonne, et il sépara la lumière d'avec les ténèbres. Il donna à la lumière le nom de jour, et aux ténèbres le nom de nuit. Et du soir et du matin se fit le premier jour. Dieu dit aussi que le firmament soit fait au milieu des eaux, et qu'il sépare les eaux d'avec les eaux. Et Dieu fit le firmament.